Maman Dodo Moussa, grand journaliste Yamboko. Ok, vibration. To yambi bino lelo to beta masolo ya mboka. Lelo bino bozana sima ya mona mboka bino Tibala. Wazala kibongo nommé comme premier ministre. Ou ya comme la transition qui nous a organisé l'élection. Mais il y a ko banga pe ya ko kamo eza été tolandaki na bino na biso déclaration ya pape oyo aza likolo ya ba évêque alobaki ete mona mboka Kabila Kabange a saboté ba évêque comment on a été mission apesaki bango olekati ka bango ba enchever yango ba enchever yango te yemo pas récupérer yango akena ngo na palais du peuple le Congo pour ko benga ba signataire ba sali ba signer ni na pour conclure yango alors il pour na bango ezali sabotage na éviter commentaire ni oyo ko sala yo oyo ozana simape ya mwana mboka Bruno Tibala par rapport ya déclaration ya pape. Merci Maman Dodo Moussa. Oyebi que pape azali représentant ya église catholique na monde. Tozo banga e mingi tozo pese respect mingi musali ya Nzambe mais tozo senga ke basali ya Nzambe ya catholique bazala tout le temps en collaboration na pape pona ko pesa ye vrai rapport. C'est-à-dire soki pape alobi bongo azana information nyonso te na ba évêque oba kendaki oba oye apesaki mission wana. Pourquoi na koyebisa yo bongo? Mwana mboka Kabila Joseph Kabange apesaki ba évêque mission ya koya ko jouer bon office. Mais ba évêque basali musala na bango. Bamoni musala na bango bakena ngo na suka. Etikelaki bango 2% iloba bango moko. Bazongi epa ya ndeko Kabila wa pesaki bango musala balobi biso tosali ya biso ya kosala 98%. Bayokani malamu po malobo na zolo bezanga ite mutu na zo biso wango. Na yokeli yango na munoko ya ndeko abe shol. Mutu alobeki maloba oyo. Ke noto yokani tokei epa ya mokonzi ya mboka poto pesa ya rapport. Apesi biso merci alobi ke bosali 98%. Le 2% botikela ngai. Siko 98% ba évêque basali ou bien ba échouer ou bien ba réussir. C'est-à-dire que ba évêque ba réussir mission na bango. Mission ba évêque ezalaki ya ko signer accord. To obtenir eloko yake ndeko mwana mboka Kabila akopliquer 3e mandat te. Mwana mboka Kabila bakomema biso na élection. Mission esalami nini ekoki. Etikalaki 2% mwana mboka Kabila en tant que garant de la nation. Asala manso pour akokisa accord et comment 100%. C'est ainsi que au moni tokei kuna asengi batu bakende ko signer arrangement particulier. Si on arrangement particulier au monaki rassemblement kuna te. Rassemblement ezalaki. Olenga nkoya ke ko signer wana za rassemblement te. Il fait partir na kati ya bato comité de sages. Et bongo lisanga bonga. Oya zo représenter ba lien nyonso ya Etienne Tshisekedi. Pona zoka mikolo bato bazolo ba mingi lisanga bonga trahir papa. Donc mikolo e komi soki olobi vérité ndenge to koloba boye, soki osali makambo vérité c'est-à-dire obi traite. Nani na kati ya rassemblement nyonso. To banda ko banda na mutu ya rassemblement. To longola mwana mboka Etienne Tshisekedi. Le reste abatu nyonso nani asali musala lokolo lisanga bonga. Bino moko ba journaliste boyebi. Ba meeting et pas. Cet homme-là a joué même le rôle du secrétaire général de l'IDPS à un certain moment où nous étions avec Bruno Mavungu. Tant que Bruno Mavungu na moment où on a parti eza ya kolala yebani na batu nyonso. Mais lisanga bonganga a joué ce rôle-là. Ba meeting mi balé na mefe. Tu sais ça prend combien, ça coûte combien. Kotambola na babalaba et bon ba point de presse. Bino moko boyebi ngai. Naza mobilisateur na kati ya parti IDPS. Nazali président ba motocycliste na kati ya IDPS. Je ne suis pas n'importe qui. Naza parlementaire debout en Milan. Je sais de quoi je parle. Lisanga sali musala makasi. Bandeko wana batika buzoba. Buzoba bazo sala wana eza bandeko ya G7. Mama Dodo na sepeli mingi. Po bandeko ya G7 ba bandiko comprendre. Omoni tangu bake na poto. Po ba sala point de presse. Ba moni population ya poto. Elobeli bango. Et répondre bango na sepeli mingi parce que ba comprendre qu'il faut qu'on soutenir gouvernement oya Bruno Tshibala. Toi qui na gouvernement oyo emema biso tina ba élection. Na sepeli na bande kwana na pesi bango longonya. Mais nazo ko senga
na président na biso ya rassemblement à la personne de Fati wana vie na ngai mbote place azali nazo senga ye vie kolanda batu ya G7 wana te na AR wana te batu wana bazana bambongo bakwa résister na opposition même 20 ans batu zo mona wana bongo biso IDPS bozolo balikamwa élection IDPS zolo balikamwa élection mais Fayulu ye ya utu ko sala point de presse a se déclarer candidat président de la République. Katumbi candidat président de la République, mais nous au sein de l'IDPS, on disait que notre candidat président de la République, c'est Etienne Tshisekedi. Mais aujourd'hui, Tshisekedi n'est plus. Qui est notre candidat président de la République? Point d'interrogation. Méchant trop, méchant trop. Parce que le biais était Basango, félicité qui m'a dit que na bango. Tu es bien été Basango qui était nomination. Ya mwana mboka Bruno Chibalezali entorse okobo sanga ngote mwana mboka mais okena biso mbango lobi ete bango bandimaki yango lelenge ni bakozonga suko loba ete Kabila za kosaka na bango eza sabotage eza manque de considération de lobokei bo signé yango mwana mboka pona ko tia osumai na munoko par rapport ya ba arrangement na bino par rapport ya koza na sima lolenge bozali lo na sima ya mwana mboka Bruno Chibala nini oyo ba imboka ba ko espérer nini oyo ba imboka ba ko zela parce que mama ya likambo ezali ya ko mettre en place gouvernement oyo et komema biso na ba élection oyo kozala crédible et transparent bino bokanisi ete na lolenge oyo président de la République a nommé Chibala ezali pona ko mboka na élection to pe na obemango na imperium. Merci maman Dodo. Na koyebisa yo boye yango tozo senga basango. Bazala église au milieu du village. Bazala batu moko bokoloba I na tongo bokoloba O na pokwa te. Il faut koloba I ya musali ya Nzambe zelaka iti na suka. Ndenge mokonzo ya biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba ndenge atangisa biso. Basango bango moko na tongo bakoloba ke tolongwe na makambo wana tosali musala na biso tosuki awa président yo continue en tant que garant des nations na oyo mais mwana mboka Kabila sali musala na ye avant kuto anome Chibala afongoli maboko na ye alobi ke nazo consulter classe politique nyonso ba composante nyonso atinde invitation ba côté nyonso batu nyonso ba ko ni invitation. Maman, groupe moko boy et boy ko kende ko ni invitation à chef de l'État. En sachant que chef de l'État basi basango basi ba remettre déjà pouvoir repanaye. Groupe ne boy to ko bloquer nation mobimba. Pona ba individu moko boy oyo bazali sima ya mutu bazo ko bebisa makambo na ba intérêt na bango jamais. To ko bloquer nation mobimba te. C'est ainsi que groupe mususu o ezalaki Batali balobité, total nano na katia parti IDPS. Quelle est la personne valable, la personne intelligente qu'on peut prendre pour donner na chef de l'État to proposer? Ba proposer qui 5 non. Ba proposer ka Bruno Chibala yemo côté. Ba proposer qui 5 non. Mais Bruno Chibala, chef de l'État abimisie à partir ya ba Twitter na ye. C'est-à-dire ba Twitter ezalak. Il faut za la mutumoko otangi classe. Ya makasi. Il faut que la mutumoko ait une expérience politique. Il faut que la mutumoko ait un rassembleur. Mutumoko ait un maloba ya koloba liloba ya ko diriger na NT. Batali ba critère wana. Bruno Chibala à côté de Etienne Tshisekedi combien d'années avant que UDPS ezala? Il y a ça qui déjà na Tshisekedi. 36 ans. À côté de Etienne Tshisekedi. Amoni ndenge ba ko sala UDPS. Maman, kovanda na Etienne même 2 jours. Et le bien belé, mais Oya Vandina Etienne 36 ans. Bazoyete. Combattant à IDP Tokendaka ba marche, nani abandaka ngoli boso, Bruno Chibala. Suko soki bazuye mabeza wa. Azali secrétaire général adjoint auprès du chef. C'est-à-dire il dépend de son chef directement. Et Azali porte-parole et à rassemblement. Seul Moutou a na signature na kati ya rassemblement. Oh Etienne a tiki na signature. C'est Bruno Chibala. Moussou Azali. Soki Bruno avant de alobi que non. Avant de restructurer un rassemblement, il faut te reconnaître na no batu ya comité de sages. Asali mabe.
Mais tu sais que des gens ont mibeko. Alors il faut respecter ma test. Ceux qui t'ont bandit, tu respecter ma test. On a comme problème. Tout le bayango les sous-soutés. Ceux qui t'ont lobby to gangi boy, allez to bimi ba traite. Donc ça ce n'est pas la démocratie. Ce n'est pas la démocratie. Oh Etienne a tangi sibiso. Etienne a tangi sibiso respect ya ba test. Avant yo comme président ya rassemblement. Comme président et comité des sages, il faut tout d'abord faire partir na kati ya basage. Est-ce que Pierre Numbi a un comité des sages? Pierre Numbi a un comité des sages? Maman, totika babiloba lo ba. On a Pierre Numbi zo bang sabino boni mona mboka. On est zalaki motuna ya entre guillemets. To chité na yo na motuna ya koyeba ete bino position na bino ezani tolenge boni. Boza wapi? Parce que tu es bien été IDPS bois kibino na moto na bino boza kolanda bino tibala babwa kibino yo balobi bako panzo mutu moninga na balobi bako tobole libumu mususu balobi bako kata ma ko siko bino boza wapi boza déjà plateforme na bino o bozo ya nango ndenge to ya bino lelo to ya bino na kombo ya nini na kombo ya IDPS na kombo ya ba les amis bino tibala to pe na kombo ya peuple boyambi biso na kombo ya IDPS nde kombo boyambeli biso awa na uti koyebisa yo ke IDPS lito tosali eza lit ya respect ya batest. UDPS c'est la démocratie qui règne là-bas. C'est ça la lutte de notre président. Moi na mboka Dodo Musao UDPS ezali na statut nango. UDPS eza na règlement d'ordre intérieur. UDPS eza na mibeko na yango. Personne n'a le droit pour le moment ya ko bengana mutu na IDPS. Parce que statut na biso ezali. Au cas ya décès, balobité au cas ya enterrement, il y a décès 30 jours. Il faut basséger. Comité à discipline, commission à discipline ezawa. Yebisanga ibatinda ki Bruno Chibala kuna. Batanda ki kuna. Batinda ki Valentin Mobake kuna. Mama tika biloko aneza biloko abana mike. Na IDPS. Maman, obengana mutu lokola Valentin Mobake na kati ya IDPS. Mais c'est un animal politique. Obengana mutu lokola Bruno Chibala, c'est un animal politique. Mais là, vous voulez laisser IDPS croquer vide? Jamais. Personne n'a ces droits-là. Je parle ici au nom de l'IDPS. Et puis, maman, tango zokoloba makambu yake na rassemblement. Mais, naza ya IDPS, naza na kati ya rassemblement. Oyo ya ide, oyo Etienne Tshisekedi atikaki. Tshisekedi, mwando simba kufaki. Tango mwando simba kufaki, omona Tshisekedi afanda ke noto restructurer nini rassemblement. Atikaki yango na lolenge ezalele. Mais boni papa akufi bino botikala o to panza boye oya sobo. Non, jamais. Et kotikala na ide oyo papa atikela ki yango. Ozo reprocher mon mboka Félix Tshisekedi na nini? Grand frère Nabiso Félix Tshisekedi, président Nabiso, oyo ngana zoko benga tracteur. Tozo reprocher ye na elo côté. Tozo reprocher na elo kwata mokote. Mais tozo yebisa batu ya G7. Batika ye. Batika kosuela biso ye en otage. Parce que bango baye bazo yebisa biso bien que basana mokonzi na bango Katumbi comme président de la République na ba élection ezoya. Bongo biso IDPS. Biso tokoni mabuzo bawana. L'union sur IDPS pendant 35 ans. Tout en la Katumbi mbet jamais. Problème na bino ezali na Katumbi. Mabe ya Katumbi ezali pas la IDPS. Problème na biso na Katumbi, na Pierre Numbi, na batu ya G7, soyez le bienvenu na kati ya opposition. Attendez qu'on a biso Kabila lelo andimi aya na kati ya opposition to fongolele maboko. Mais pas question ya ko soit le devant ya opposition. Ça demande d'abord du temps d'observer Bango. Comment de Pierre Numbi aya na opposition? Est-ce que déjà c'est OK? Yo ça journaliste répondre là. Déjà c'est OK? On le dit non. Mais on le dit non, on a 2 ans wana. Tony Mamutoyo à sa place, pas n'importe quelle place. Il y a Etienne Tshisekedi, jamais maman. Il y a beaucoup de pembe. Tout ce que ça na mutu no mwana mboka. Fati ndenge lobi que les autres reconnaître qu'il y a un président, jusque là un tracteur ndenge lobi yango.
bazala qui reçu bongo na Bruxelles na point de presse ba sali de déclaration ba lobby était baza contre Binoti Balade mais probablement ils a été Binoti Balade mais mamboka na ba organisation ya ba élection commentaire no ezani par rapport à la déclaration par rapport à la déclaration wana je vais vous dire comment notre président nous a enseigné. Président Etienne a tangi sabiso hypocrisie. Il nous a appris de se dire la vérité en face. C'est ça ce que le président nous a appris. Soki bango bazon ni mabongo na sepeli kutu mingi parce que na point de presse wana na mona ki fachite. Na mona ki kaka bilonga G7 wana. Mais bilonga G7 wana biloko wana nde na zoloba ela kisa exemple et pas ya kulutu na ngai ona ko benga tracteur fachi ela kisa ya exemple ya koyeba ke me batu wana bakei babambi bango tomate na poto balutundula basesanga bangwana babamemi tomate kuna ete ya biso batu ya IDPS pourvu que lobby tokende pe na sor wana te tozala ini. Par rapport à la diaspora, moi, je limbisa par rapport à la diaspora, au baza déjà a peu monsieur baza na bino, au baza kuna. Message nous avons lancé par rapport à la diaspora nyos. Nazo pesa nanu bana mai mbote mingi. Et puis nazo féliciter bino mingi na musalo bozo sala. Mais oyo nazo senga na compte ya IDPS. Base ya IDPS mutezolo. Tozo senga na son excellence Bruno Chibalanzenze oyo biso tozo soutenir Jack Bauer oyo biso tozo soutenir comme notre leader comme notre de l'IDPS tozo ko senga ye compte ya diaspora ezangate bande kwa diaspora est-ce que tozaka na bino na poto mais biso toza na Congo mais toyebi par na bino toyebi musalo bino bozo sala yango tozo senga diaspora ezala reconnu na kata gouvernement oyo na place wana pona ngai eza vi na ngai parce que na compte diaspora nazo mona mwana mobali moko bundi bitumba na ndenga ko sakana te banda zala kyao amati poto azobunda bitumba azao tozo bunda na ye garçon ya terrain na benga gaye garçon ya terrain soki eza libanga tobambaka na ye monotov tobamba na ye nyonso nzala bisengo tolala na ye bongo so na sengi na lobi ko mona na sali mabe nazo senga na Bruno Chibala azuela biso babi balukuna mwana mboka babi balukuna awa tokomi ko loba boy biso toza maloba moko ezalaka na puissance makasi ya bakosuwa yo ya solo mais salela mboka libumuta salela mboka. N'invitez ce que nous considérons comme mot de la fin, topé message sur les allées pour que tu conclure l'entretien de la à l'élo. Merci Maman Dodo. Mot de la fin Nangaï. Merci Maman Dodo. Mot de la fin, tout comme Malobana Souka on a Koloba. Nazo senga. Parce que jusque là, bas signature, il y a arrangement particulier. Et ça, nous y a kofongoma. Nako senga. Nakulutu Nangaï Fati à la personne de Félix Tshisekedi Nakosenga Jean-Marc Kabunda qui est notre secrétaire général Nakosenga Botala Batu ya G7T Bazami Yibi Nazolo Bayango Batuana Makila Yamboko Yazana Maboko ya Pierre Numbi Chebe ya Boyebi Yango très bien Pierre Numbi Fausse commune, Pierre Numbi. Ba combattant ebele ba kufa Serge Lukusa, Pierre Numbi. Bota la batouana te. Bazana makila na biso na maboko. Bokende ko signer accord. Bo signer accord pourvu que to kota na kati ya gouvernement Chibala to lukambongo biso nyonso poto kende na ba élection. To boyi makambo ya tango to kokoma na ta ya ko kende élection, o critère ya liboso, tu as combien dans ton compte? Pop loko isaka na IDPS ya mwana. RCP koya babandiko tuno o zana mbongo te moyen battre campagne zate babandiko sur les ba camarades na bango o baza ya poto qui ne sont même pas de l'IDPS ozo mona batu biso lokola ba Abraham lokabwa ngao batu wana baye muto uti na ye na pariko kaka wasikoyo pas même une année national malamoko na kati ya IDPS
tokoloba nini bongo babiso bambula na mbula na kati ya parti bongo ba Chimsi Chani bango bakokoma ba nationalité ba Fredi Masombo ba Seba ba Mokatu na prison hein ba Fabrice bakokoma banani ba nationalité ba Arma bakokoma ba nationalité ba Odo bakokoma ba nationalité. Donc ba national bazaga bato bazoya na mbongo na poto bato ba melaka whisky ndeba bakoma ba national to boy biloko wana tana ba Abraham ndeba bazo bande ko tsa des autres ko finga ka bato partout bazo créer la ka Félix pas problème pour rien to boy biloko wana contrôler sentir na yo contrôler yango. Toto ndio botondi mwana mboka. Na ebisi balinga so bazala mwa liba. Santa mwa une minute. Ouais, na loboko na ngai à droite, nazali na adjoint na ngai. Na compte ya motocycliste de l'IDPS à la personne de Lazare moi. Ya zanga malobatin. Ndeko Lazare to bien te bazoka nelo déjà na 10e. Pendant que bozozo babiso akeno voilà. Bozana kana IDPS. Mais balobi mukolo bakozona moto na yo wana. Bakobanda kotumba moto apo batumbi yo. Ndeko malobomboka yo. Merci Dodo Moussaou. Biso na IDPS to mesana na ba menace. Menace eza musala na biso. Ceux qui menacent nga IDPS aka makasi. Moi mobali so ba menacer yo te e ko pesa makasi te. Na lobi boy na zo senga na bandeko na biso ba motocyclette ba wewa. To souffrir na bino mingi. Eza pouvoir ya IDPS yango eza ya kabila te. Eza ya accord. Accord wana ezo senga biso na bango to sangana to sala pouvoir po to kina ba élection. Botika ko yenga botika ko boya to sangana to soutenir Bruno Tshibala il est de l'IDPS. Mutako sa yo te tika ko kanela ngai. Mboka ezaka ya Lazare te, mboka eza ya biso nyonso. IDPS eza ndako na biso nyonso. Nazo yebisa bino. Mutako sabino te bango bazana bambongo na bango bazo mata chaque jour rapport ko kende kozonga. Mais yo oza na moto chaque jour. Ozui moto na yo eza lokola ligablo na yo ozo soutenir nango IDPS. Mais batwana ba yo kaka mawana te. Mawana ngai ezake yo na ngai to se retrouver tozo bambongo pona ko bundisa ba oyo bazana na ba régime wana bazo boya batika régime wana. Na senga na bande na ngai botika ko kanela bato. To sangana na IDPS eza parti ya démocratie. Ceux qui nga na lobby qui na soutenir Tshibala eza sujet ya koboma ngai te. C'est ça la démocratie. Toto ndio botondi. Merci. Pesa pe mwana mboka la côté. Mais là ozolo ba yo aussi ni sa IDPS. O me bango nyonso ba na ngambo na bino kuna. Mwana mboka mboka moi le bamukusi no kozala na ngoka nga nazosenga kaka na bakombata na biso nyonso ya IDPS baya to soutenir notre premier ministre à la personne de Bruno Tshibala Nzenze pour organiser élection sociale makambo nyonso okokende liboso to soutenir ye biso nyonso. Merci. Ok, donc ça ne pas président. ezalaki plaisir pour na biso ya komona ete bondimi borépondre invitation na biso en tout cas totondi bino botondi mingi. nasepeli makasi mama Dodo Moussaou nayebi en dehors ya mosala na yo yaki journaliste oza tout d'abord combattante mpo namona bamarche ebele oyo bajournaliste misusu ya mike bakotya makelele songi eloko te me bamarche ebele toza na yo na kati ota ya mwana na lokolo na ba collègue na yo cameraman waza kuno tosaka na bino na ba marche no sote ba camera na yo kutu na kamwe ndengo sombi camera ya sika oya yo ya munene wana ba botola ikende te ba panza yango toko senga ko banga te en tant que combattant à IDPS pouvoir na biso ye oto ko préparer yango poto pesa pouvoir ya peuple. Premier ministre Bruno Tshibala Nzenze akobosa na yo te azali l'homme du peuple yo yebit ya yambaka na ye mutu nyonso aza ya batu nyonso yango tozo senga na compléter président Lazare ba combattant nyonso IDPS ekaboni te eza biteni mibale te to misatu te ndenge batu bazolo IDPS eza moko c'est un esprit c'est un état d'esprit eza moko o etikeli biso papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba tokozela kor na yeya tokokunda ye na ndenge ya honneur tokokunda président na biso na province te toko réduire président na biso te toko kunda président na biso na honneur yango tozoko senga na premier ministre Bruno Tshibala Nzenze solola na mokonzi mboka papa Bruno solola na mokonzi mboka yebisa ye ba combattant ya IDPS
ko peuple congolais eza na posa tolela Etienne Tshisekedi na lolenge elobangami lingala te elongo bani tokunda ye malamu na palais du peuple wana ti oza premier ministre papa mokonzi ya mboka Joseph Kabila ayebi valeur ya papa Etienne papa bosana nyonso tokunda papa na honneur po mokili elobela ye ekopesa yo pe valeur yango wana maloba naza nango totoli bino botondi merci mama